question ezali wana motunga na mona na noyete mbala ya liboso ndenge nini yaza kotuna ngai okozonga sur Égypte lisusu okokende sur na mikili wana lisusu dans la passe na biso yangwa alors place wana esali ngai que na découvrir papa simotunga okianga libolimo mo centre omona découverte na ngai asalaki ya liboso yangwa petango asimbaki ngai puissance nyonso nazalaki nango ekei na mayo makambo yonso esili siko babula mibale ekendeki bapi ndeko na ngai babula mibale mosusu edisparaître mosusu ntango na telemi na sentire yango ezali mais ntango ngai natiki papa na se neti kobima boye nyonso tu mpe edisparaître ki lelo olobi nini mpona leka mama moyo jubile takeki mangisi ok merci beaucoup témoignage ya mama moyo ezali yango ngai na seki mpe nasepeli mingi nalobi 50 anniversaire mama moyo oyeye ndenge nini ngai nandimelaki ete mama mwilu azali mama mosakoli lokola ete mama lokola mama mosakoli mwasi papa mama Debora mwasi na papa Rapidoti ndenge nini azalaki mosakoli mwasi mpe ndenge nini abikisaki bana na Israel banda mbula boni oyo ayangelaki bana na Israel na bokonzi na ye yango wana mama mwilu alongaki me ngai na découvrir mama mwilu na spiritualité na ye azali makasi koleka yango na ye nayebisa bino likambo moko tozalaki na nkambo ntango papa Simoki Mbango kianga na lobi sikoyo elembo na yo ezali elembo ya bonganga nzambe kende na cours biblique ngai naki ntango ekomi sikoyo kosala pratique ya kokende koteyaka na temple ngai na lobi na kiosenga papa na poko ambi papa lobi nga nazwi programme ete nateya na temple na bosambo ya ntongo me nakosala ndenge nini tala epesi ngai pasi témoignage oyo bokende nango mokili mobimba bokende kolobela mpe mpona mama marime kiawanga jitani marine peve alongo ndenge nini nadécouvraki yeke azali mama mosakoli mpe asalelaki ya solo popa mosusu baza koya mwe sentimentalement peut-être ou bien biyenga ya bisengo toyebi te mais oyo ngai na découvrir ye yango oyo ntango natuni papa nakepa na papa na bi papa na onera pokwa papa naye kozwa mwa kisi mpo ndenge bapesi nga mateya kuna première fois na ngai akomata na temple nazobanga papa alobi oye kozwa kisi ngai alobi mpo ngai ide na ngai ezalika na bakisi alobi zela lata bilamba no kende kosukola na tongo na ba 4 heures kende kosukola mai soko zongi olata bilamba na longi zwa bible na yo kende na mozole mama mwilu fukama beta mbala misato na porte na ye senga akopesa yo kisi oza koluka bomba mabe voilà témoignage ngana ki komi kuna na fukami na beti tango na beti na badika libonde libwe pas même une minute kokoka na yoka kuna na ndako na mozole na kati porte eza ya kofungwa oyebi mbangu na banda na sundola bible ngayo na vandi mbangu na sundoli bible tikali mbangu demitour kokende na ngombe na ngombe wana omoni likolo wana soko tili ndako ya bapapa na wenze wana na telemi kwa naza kopendela periode mpe elanga bilamba nyonso nalataki nga moto na koteya bilamba nyonso ekomi mabele ya rouge sikoyo nazonga bible etikali kuna na mozole ngai moto na koteya omoni basouffrance mais eza histoire molai soki na koyebisa na bino ekozwa biso bangonga ebele kasi tala témoignage ya liboso bongo ntango ngai nabundanaki nango nazongi lisusu mpo te nakende kozwa bible namona papa mbuta mutu moko aza koya kuna liboso na ngai papa wana kombo na nani papa Gautier yo abatelaka mozole yo abatelaka cimetière kuna papa wana aza koya ngai nayebi te na bangi lisusu nalobi ke non kaka likambo namoni na mozole ngai wana nazongisu mbangu natala ye azongi ngai alobi yo oza kokima mbangu ndenge nini nani wana nalobi yo mpe nani ongai papa Gautier ngai alobi ngai papa Longi ebongo oza kokima nini nayebi te papa nakimi te nazongai nde mbangu naye akozela ndeko moko awa mais kokóma na ngai nde yango oyo boye abia ntango ye aleki nde ngai nazwi courage nakia kozwa bible wana mpe ndenge nazwa bible nasambela lisusu te alors naza na conseil mpona kopesa na bandeko oyo bakende kosambela mozole ya mama moyo blage te maseki te aza mosakoli ya solo
na découvrir yango peta nga nazongaki nakie koteya na temple kobima na ngai nazomona bato bazopesaka mbote otei malamu otei malamu otei malamu otei malamu otei malamu otei malamu na comprendre te nga lobi me natei ndenge nini après nga lobi te nakee cours biblique te natuna papa nakie kopesa ye mbote na honneur papa atuni ngai ozwaki kisi yango nga lobi papa yo okosi ngai nakei kuna nazwi te nakimi nde mbangu alobi akufi koseka alobi tala bakimaka mopepe nga alobi te alobi osi ozwaki alobi nazwi ndenge nini yango oza komona nazotambola na témoignage ya buku ya mama malimwi yango mpona koyeba ndenge nini akolaki ndenge nini avandaki donc biographie na ye mobimba na bapotre na badisciple ya papa Simoki Mbangu moni oyo ezali livre wana buku wana esalemi na papa na biso moko Nsambu Ntwasila pasteur yango wana donc ezali biloko oyo tozali kosalela yango mpo oloba likambo ya lokuta te merci liloba ya suka ezali boye eke bandeko na ngai ozala kimbangiste ya mobali ozala kimbangiste ya mwasi ozala mpe ndeko oyo osambelaka na lingomba ya kimbangiste te mais ozali ndeko oyo osambelaka na groupe ya assemblée de Jésus témoin de Jéhovah nzambe malamu osambelaka na neo apostolique osambelaka na bima osambelaka na protestant tous les religieux et des religions yeba malamu que mon frère ma soeur tata maman ozala pe musulman croyant soumis à mobali croyant soumis à mwasi comme islam ya mobali pe islam ya mwasi to amohabini ya mobali to amohabini ya mwasi na yebisi boyete bande konanga tokende liboso mingi te bonzambe ezongi wana kimbangisi tokende liboso mingi te bonzambe ezongi awa yango wana balobi libanga oyo etongaka batongi ebwakama ye akoma moto na suka ye nde aza kosala oyo nyonso po ete likambo ekoka soki tembe ezali bokende na 2 Pierre chapitre 3 verset 14 bokolanda nyonso to elobami soki tembe ezali bandeko ba musulman bakende na bible bakende na Coran na suratul Bakara bakozwa bareponse na bango kuna soki tembe ezali bandeko na biso bakatholike bazwa Verbum Bible édition 1987 epana episcope ya lokumu malula bakende kozwa bareponse na bango ezali tembe soki ezali bandeko ba protestant bazwa Au Fleuve traduction na bango esalemi wana en 1979 esalemi wana bakoyeba ndenge nini makambo ezali meme bazwa ta Ordai bazwa Stimit bazwa Badaruis au moins 40 traductions bibliques dans le monde concernant le christianisme vient du terme grec Christos Lissus ozala juif moyuda kende kotala na Tanak na Tarjon na Midrash na Papyrus barulo ya kala nyonso ba prophète nzambe Israël o bazala koteya na monoko mo bazobenga Talmudi avant même hébreu et grec et bima conclusion botala malamu kobanda tata nzambe azalisi mokili premier prophète Adam abotami papa te mama te na putu na mabele mandefu mutu mokolo 40 mètres ya molai ya mutu tolobi boye kobanda yeti papa Simoki Mbangu au moins 124 000 prophètes munyoso azalaki na mission na ordre de mission na ye bakabanaki na 2 groupes bamosusu mission ezate bamosusu baza na mission na ordre de mission na bango yango wana tosui kaka wana mikolo ya na nsima tokososolaka ndenge nini papa Simoki Mbangu azali me na suka soko olingi oyeba papa Simoki Mbangu azali nani kufa okoma ebembe okende kodécouvrir ye me ekozala trop tard na yo mpo kuna okosala eloko mosusu te Ecclésiaste chapitre 9 verset 5 na soki wana na kombo ya tata mwana pe